bandeko na ngai na banzi ndunda yango bomoi ndenge ezotoka tokona kobalola yango ebongo toka kopresente yango na sani ebeli kitoko mbisi yango mpe ezalaki kokalingama na banzi ebeli tozobimisa mbisi ebongo toka kosala sauce yango tozobimisa mbisi ebeli toya kopresente sauce nango ya mbisi ya matungulu kaka na supu wana oyo totielaki yango spice omoni mafuta yango eza pembe mafuta ebebi te pembe kaka mafuta nde tokosalela sauce na biso mbisi yango wana tokosalela sauce nango totia mafuta moke kaka mafuta oyo tosalelaki wana mafuta eyindi te yango wana eza kaka pembe kaka mafuta nde tokosalela moke yako kotia na mbisi mpo mbisi eza moke totie wana na nsima ndunda na biso mpe ezofekesi esali kozwa matungulu na biso tokosangisa na supu na biso oyo esika mbisi ezalaki spice ya mbisi wana po tosalelaki mbisi spice wana kaka babwakaka mai wana te kaka na mai wana tokotia matungulu mungwa muscade tangawusi nyonso eza na kati yango moko lisusu tokozongisa yango na moto bakosopela yango likolo ya mbisi bakosopela yango likolo ya mbisi suite nango wana ezobela lakisa kotala ndunda omoni ndunda yango wana mpenza ndunda ebeli asiko naye kobalola yango bakofina pilipili te mpo bato mosusu balia ya pilipili te entretemps nini na biso ezobela kuna matungulu na biso ezobela kuna kangi moto ya ndunda topresente yango moke légume na biso yango wana ata moto ya régime akoli yango eza na mafuta mingi te eza na solo eza na mbisi tomate donc lumaimai ata moto ya régime akolia mosusu natiki na nzungu totiaki mbisi ya kokauka yango wana bozomona solo eza kuna kitoko na fufu kolia ata soit na makemba tozwi pilipili na biso esthétique totie tofiniki na biso topresente légume na biso kitoko ata moto ya régime akolia yango totiki yango wana oyo matungulu na biso totiaki tomeka yango soki ekoti mwa mungwa kitoko mpenza oyo supu wana ya mbisi tosaki spice ya mbisi nde sikoyo tokozwa matungulu ndenge ebeli tokangi moto totia yango likolo ya mbisi eza na citron mbisi eza nango moke soki moto alingi olia kolia yango kitoko accord mbisi na nini topresente mbisi na biso wana tilapia na ndunda na biso yango oyo. Merci bamama bandeko nasengi na bino bomi abonné na Henriette Kilungu TV ezui please bomi abonné bokomona ba recette na makambo so ndenge na ndenge bozala bien na pesi mbote na Nadine Bola la Papi Bola bana Irlande selo tokoti maswana eza bango bye.